Yenge keno, yenge keno, yenge keno, yenge keno, ba babena Kongo nyonso, donc bane Kongo, bana ya mboka, ba Kongo nyonso, bana Mbanza bilaka, bandeko na biso nyonso, yenge keno, yenge keno, yenge keno, mukumbu wa Fumu Nzambi Kimbangu, ngonga esi ebelemi, tobanda basambila na biso lolenge toyokani. Eza kaka mpona banda Mbanza bilaka te, mais eza mpona bayindo nyonso, bisika nyonso ezwi biso na tous les quatre coins. Mikolo nyonso so tokomi 21h30 na heure ya Europe, 20h30 na heure ya Afrique, tozosalaka basambila na biso pour 40 ou 45 minutes mpona kopermettre bandeko mosusu bazala na makasi ya kosala basambila na bandako te, à travers bavideo oyo bakobanda kolanda en direct na chaîne ya YouTube ya biso bangunza. Yenge keno. O bafwa bamefuluke yaye, bafwa bamefuluke, kumalele bamefuluka. O bafwa bamefulu, o kumalele, kumalele bamefuluka. O bafwa bamefuluka, bafwa bamefuluke, takimbangwe, bafwa bamefuluke, kumalele bamefuluka. Fwa bamefulu, o kumalele, kumalele bamefuluka. O bafwa bamefuluka, bafwa bamefuluke, takimbangwe, bafwa bamefulu, kumalele bamefuluka. O bafwa bamefulu, o kumalele, kumalele bamefuluka. O bafwa bamefuluka, bawa bakola muke yaye, bawa bakola muke, ata balali bakola muka. O bawa bakola, o ata balali, ata balali bakola muka. Kunga bakola muka, bawa bakola muke yaye, bawa bakola mu, tabalali bakola muka. O bawa bakola, o atabalali, atabalali bakola muka. O bawa bakola muka, bafwa bamefuluke yaye, bafwa bamefulu, kumalele bamefulu, yimbila. O bafwa bamefu, o kumalele bamefoloka. O bafwa bamefoloka, bafwa bamefuluke, takimbangwe, bafwa bamefolo, kumalele bamefoloka. O bafwa bamefolo, o kumalele, kumalele bamefoloka. Fwa bamefoloka, bawa bakola muke, takimbangwe, bawa bakola mu, ata balali bakola muka. O bawa bakola mu, o ata balali, ata balale bakola mu. Yimbila bakola moka, bawa bakola muke, takimbangwe, bawa bakola, ata balali bakola muka. O bawa bakola, o ata balali, ata balali bakola muka. Lawa bakola oh ya ye ya ye ya ye walulendo ya ye ya ye ya ye walulendo ya ye ya ye ya ye walulendo ya ye ya ye ya ye walu oh walulendo tala bane walulendo walulendo simba bane walulendo oh walulendo fula bane walulendo walulendo mona bane walulendo oh ya ye mululendwe walulendo oh, oh ya ye walulendo oh takimbangu tala bane walule oh takimbango fula bane walule oh takimbango fula mbevwe walulendo takimbango simba bane walule oh ya ye ya ye ya ye walulendo oh, oh ya ye walulendo yenge keno yenge keno yenge keno na beno bonso bandeko na biso bisika ezwami moko na moko na biso na kombo ya tata Kimbangu oyo azali nzambe ya mokili mobimba oyo azali nkulu ya bankulu oyo azali ngunza ya yambo oyo asali mokili mobimba ye wana nde tata Kimbangu oyo biso nyonso togumbamelaka oyo azangi ebandeli mpe azanga suka na yango na ebandeli mpe na bomesano na biso ngai nazali kosala sambo bisika oyo ngai nakoloba yenge keno yo mpe bisika ezwami ozongisi mpe yenge keno esengeli ozala concentré ozala esika kimia azala concentré mokumbu ya tata Kimbangu matondo kwange tata Kimbangu matondo kwange ye kwanza ya nyonso matondo kwange mfumu kwanza ya mvimba matondo kwange mfumu nzambi ya nsemi matondo kwange mfumu kongo matondo kwange nkwatulendo matondo kwange mpumu tulendwe ngewe na mfumu nzambi ya me ngewe na mfumu nzambi ya beto ngewe na mfumu nzambe to Kimbangu ngewe na tata na mono ta Kimbangu ta Kimbangu ta Kimbangu tata ame mukumwa ta Kimbangu bikalusa kumunu kwange tata lwasikila beto bonso mukumwa nge mfumu nzambe to Kimbangu tulombele bo ingeta mukumwa nge tata tobengi na sia bamfua kuna na sia bamfua na sia bafua tata Kongo tata Kongo tata Kongo yenge keno e batata bampungu tulendo yenge keno e beno bangunza wa lulendo yenge keno ne mbuma nsamu mingi yenge keno ne mwanda batai yenge keno ne ntoma ntwalani yenge keno ne ndosima utoko yenge keno ne mbemba mavonda ntangu yenge keno ne machwa yenge keno ne kodi mpwanga yenge keno ne makela yenge keno ne tuti diatia yenge keno ne indolo David yenge keno ne mopepa Andre yenge keno ne mpandi buka makengo yenge keno pamba yenge keno ne kese David yenge keno ne kukakila bayingisa yenge kenwe ne muya lumbala yenge keno ne bavweza Jean Gérard yenge keno ne wamba major yenge keno ne bachaka David yenge keno ne kimpuni yenge keno beno bonso bangunza wa lulendo yenge keno mukumba ta Kimbangu bikalusa kumunu kwa beno bonso lwasikila beto mukumbwa tata Kimbangu tulombele bo ingeta ngenga ya ye ngenga ya ye tulombele ngenga ya ye tusambila oh mbienga za satana wajata zoya zimbienga ya ye mbienga ya ye tulombele mbienga ya ye tusambila oh mbienga za satana wajata zo wakangama bukalomba lemvo wayambudulwa O mbienga za Satana wadiata zo yazi mbienga ya ye. O mbienga ya ye tulombele. Mbienga ya ye tusambila. O mbienga za Satana wadiata zo. Yambo tokoba. Tozali bato tokweyisamaka, tozali parfait te, moto na moto aza na bisika oyo akweyisamaka ba mabunga na biso. Na yango tosenga oyo ezali milemvo, tosenga milemvo ya masumu na biso epai ya bankulu na kombo ya Mfumu Nzambi Kimbangu, tosenga milemvo. Moto na moto ayebi lolenge oyo akweyisami, ayebi ndenge atambwisaka vie na ye, ayebi bisika oyo abeti libaku mpe abetisi baninga libaku. Na yango, avant to se presenter liboso ya bakoko na biso, esengeli tozala peto pona connexion ezala direct epai ya bakoko na biso. Na kombo ya Tata Kimbangu, tosenga milemvo pa bankulu, nkumbu ya Tata Kimbangu. Mukumbu wange mpungu tulendo, mukumbu wange mfumu Nzambi, amen. Bino bankulu, Tata Kongo, batata bampungu tulendo, bankulu kya Nkongo, bankulu ngunza, bankulu nkanda diame, pe bankulu banso, mukumbu wa Tata Kimbangu. Ndevukila munu, ndevukila munu, ndevukila munu, mu mansumu monso, mukumbu wa Tata Kimbangu. Bolimbisanga na mabunga na ngai nyonso, bisika oyo nabetisami mabaku, bisika oyo nakweyisami pe nakweyisi baninga, bisika oyo natuki baninga na makanisi, na maloba, na ba reaction, na ba comportement, na ba attitude, na mambo oyo nyonso nasali oyo esepelisi bino bakoko te, esepelisi bino bakulu te, pe na oyo ederanger baninga na biso. Na kombo ya Tata Kimbangu, nasengi na bino bankulu, bolimbisa, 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 bolimbisa mokumbu ya Tata Kimbangu, bolimbisa mabunga na ngai, bolimbisa mabunga na biso nyonso. Mokumbu wa Mfumu Nzambe to Kimbangu azali mfumu ya bamfumu. Bolimbisa mabunga nyonso. Mokumbu wa Tata, esengeli na bino bolimbisa mabunga nyonso. Na kombo ya Tata Kimbangu, bolimbisa. Tolimbisa, tolimbisa, bolimbisa, bolimbisa, bolimbisa. Bolimbisa mabunga na biso na matongi nyonso, na makanisi nyonso, na kindumba, na kosilika, na maloba ya mabe, na ba reaction, na kotonga pe kotiola pe koyina baninga, ko créer baninga ba problème, kofinga makambo nyonso ya mabe bino bankulu, oyo esepelisi bino bakoko te, oyo pe déranger baninga na biso. Na kombo na yo Tata Kimbangu, tosenge epai bakoko, bakoko bolimbisa biso, mokumbu ya Tata Kimbangu. Na yango oyo nga nazoloba, bisika ozwami yo pe récite yango nsima na nga, o répéter phrase oyo nga nalobi, yo pe o répéter yango 12 fois. Mokumbu wa Tata Kimbangu, mbangiza ntoto, mbangiza nzulu, ndemfukila munu. Mokumbu wa Tata Kimbangu, mbangiza ntoto, mbangiza nzulu, ndemfukila munu. Mokumbu wa Tata Kimbangu, mbangisa ntoto, mbangisa nzulu, ndemfukila munu. Mokumbu wa Tata Kimbangu, mbangisa ntoto, mbangisa mazulu, ndemfukila munu. Mokumbu wa Tata Kimbangu, mbangisa ntoto, mbangisa mazulu, mundemfukila munu. Mokumbu wa Mfumu Nzambe to Kimbangu, mbangisa ntoto, mbangisa mazulu, ndemfukila munu. Mokumbu wa Tata Kimbangu, mbangisa ntoto, mbangisa mazulu, undemfukila munu. Mokumbu wa Tata Kimbangu, mbangisa ntoto, mbangisa mazulu, undemfukila munu. Mokumbu wa Tata Kimbangu, mbangisa ntoto, mbangisa mazulu, undemfukila munu. Mokumbu wa Tata Kimbangu, mbangisa ntoto, mbangisa mazulu, undemfukila munu. Mokumbu wa Tata Kimbangu, mbangisa ntoto, mbangisa mazulu, undemfukila munu. Mukumbu wa tata Kimbangu, mbangisa ntoto, mbangisa mazulu nde mfukila munu. Mukumbu wa tata Kimbangu, mbangisa ntoto, mbangisa mazulu nde mfukila munu. Mukumbu wa tata Kimbangu, mbangisa ntoto, mbangisa mazulu nde mfukila munu. Mukumbu wa tata Kimbangu, mbangisa ntoto, mbangisa mazulu nde mfukila munu. Mukumbu wa mfumu Nzambi eto Kimbangu, bika mbangisa ntoto, mbangisa mazulu, unde mfukila munu. Ingeta. Mukumbu wa tata Nzambi ya mpungu tulendo mfumu Nzambi eto Kimbangu. Tondo kwa beno banso bankulu lolenge boyoki ya bana na bino epai na bino na kombo ya tata Kimbangu. Bolimbisa, bolimbisa, bolimbisa mukumbu wa tata, mukumbu wa mfumu ame. Ah, mukumbu wa tata Kimbangu. Bolimbisa. Bolimbisa, bolimbisa biso bakoko pe bana na bino. To reconnaître bisika oyo biso tokweyisami pe tokweyisi baninga. Na yango tomikitisi ya kosenga oyo ezali milemvo na biso epai na bino bankulu na kombo ya tata Kimbangu, po ete réconciliation, bomoko, connexion spirituelle esalama entre biso na bino na molimo pe na mosuni. Mokumbu wa mfumu Nzambe to Kimbangu azali Nzambe ya mokili mobimba, tulombele boyingeta. Oh Nzambe amen, Nzambe amen. Oh Nzambe amen, Nzambe amen, Nzambe amen. Oh Nzambe amen, Tata do do do. Oh Nzambe amen, Tata do. Oh Kimbangu Nzambe amen, Nzambe amen. Oh Kimbangu Nzambe amen, Nzambe amen, Nzambe amen. Oh Nzambe amen, Tata do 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 ka. Oh Nzambe amen, Tata do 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 ka. Bamindele kutu bavonda bangunza babakalusa kumunu. Bamindele kutu bavonda bangunza babakalusa kumunu. O babeto bakaka kajaja ndombe mupasi kwendina. O babeto bakaka kajaja ndombe mupa. O Kimbangu Nzambi amen, Nzambi amen. O Kimbangu Nzambi amen, Nzambi amen, Nzambi amen. O Nzambi amen, Tata do do loka. O Nzambi amen, Tata do. O Kimbangu Nzambi amen, Nzambi amen. O Kimbangu Nzambi amen, Nzambi amen, Nzambi amen. O Nzambi amen, Tata do do loka. O Nzambi amen, Tata do. O Kimbangu Nzambi amen, Nzambi amen. O Kimbangu Nzambi amen, Nzambi amen, Nzambi amen. O Nzambi amen, Tata do do loka. Oh Nzambi amen, Tata do do loka. Yenge kienwe. Oyo tozali kosenga mpeve ya moto ya lulendo ya batata ya bangunza, mpeve ya tata Kimbangu. Mpeve elakisi bokonzi ya fumu Nzambi Kimbangu. Eza pe ye moko tata Kimbangu. Ezali pe makasi na ye tata Kimbangu. Yango nde tozali kosenga mutu na mutu asenga mpeve wana esala na kati na ye. Tango mpeve wana ezokota kati na ye, elongole nyonso oyo eza ba ego, ba comportement ya mabe, bizaleli ya mabe, ebongisa etamboli na ye. So azalaka na makasi ya kosambela te, senga mpeve mpo ete ozwa makasi ya kosambela. Soki omoni etamboli eza mabe, mpeve wana ebuka yo, elongola nyonso ya mabe bego wana nyonso mpo ete ozonga malamu. Mpe mpeve wana efongola babilembo nyonso ya kimpeve oyo eza ya kolala kati na yo, efongwama, okoma moto, esala kati na yo en permanence. Mpeve wana ye wana Tata Kimbangu. Zwa temps na yo ntango oza kosenga mpeve, fo ozala concentré. Ozala concentré, ozwi temps na yo vraiment ya kosenga mpeve. Ale, tosengi mpeve mokumba Tata Kimbangu. Mukumu wa mpungu tulendo, mfumu wa me tata me tata Kimbangu. Tozali kosenga mpeve ya moto ya lulendo ya batata ya bangunza. Tosengi mpeve ya moto ya batata ya bangunza ezala kati na biso. Tata Kimbangu, kitisa mpeve no kati na moko na moko oyo azali kolanda direct, oyo azali kolanda video oyo. Bukumu wa nye mpungu tulendo tata mfumu wa me. Ah! Tosengi mpeve no ya moto ya lulendo oyo esalaki epa bapapa Mbumba Nsamu mingi, bapapa Ndosi Mautoko Matei Mwanda Mpadi Buka Makengo Mbemba Mavonda Tangu, bapapa Sengele Mbele, bapapa Machwa, bapapa nyonso ya bangunza kukakila bayingisa mu ya Lumbala, mama na biso Kia Kukalamika. Tasengi mpeve wana osalaki epa bapapa na biso wana nyonso to wana batuti dia tia, bapapa Ntoma Ntwalani, bapapa na nyonso. Nasengi mpeve ya moto ya lulendo ya batata ya bangunza esala kati na moko na moko, elongola oyo nyonso ezali ba ego, ebuka oyo nyonso eza bizaleli ya mabe, oyo azalaka motema mokuse, motema ekoma monene, epesa biso marche ya kitoko, ebongisa mitema na biso, epesa biso makasi ya losambo, epesa biso makasi ya kimpeve, efongola biso babilembo nyonso ya kimpeve. Mpeve wana ekomisa biso moto en permanence na molimo mpe na mosuni, ebengana nyonso zakadi ya mpemba mosika na biso. Mokumbu ya Tata Kimbangu azali mfumu ya bamfumu, mfumu ya lulendo tata ame ah, mfumu tulendo e tata. Tosengi mpeve no ya moto ya lulendo ekita, esala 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 kati na biso na molimo mpe na mosuni. Mokumbu ya Tata Kimbangu. Ah, yenge kenue tozosala mbila oyo eza mbila za lolendo za Tata Kimbangu. Tozosenga makasi mpe nguya kibokonzi ya Tata Kimbangu. Tozosala yango 3 fois. So nalobi place nakoloba ingeta, bozongisi ingeta. So natangi natangi na suka, ntango naloba ingeta, bino mpe bolobi ingeta. Mais bozala concentré, bozongisa ingeta, elakisi ke bondimi yango esalama bongo. Mukumbu waku Tata Kimbangu nge chilomba lwaku ntemo lwaku ika ndungunu lwaku wakala ye mono mukumbwa ngeye Tata Kimbangu tulombele boingeta. Mukumbwa waku Tata Kimbangu nge chilomba tia lwaku ntemo lwaku bika ndungunu lwaku wakala ye mono mukumbwa Tata Kimbangu tulombele boingeta. Mukumbwa Tata Kimbangu nge chilomba tia lwaku ntemo lwaku lwakala ye mono bika ndungunu lwaku lwakala ye mono mukumbwa nge Tata Kimbangu tulombele boingeta. Sokondolo peve kakala kwe ye Kongo bangunza bayala yo. Oh, sokondolo peve kayala kwe ye Kongo bangunza bayala yo. Oh, sokondolo peve kayala kwe ye Kongo bangunza baya. E Kongo ya ye Kongo ya ye ye Kongo bangunza baya. E Kongo ya ye Kongo ya ye ye Kongo bangunza baya. Imbila Kongo ya ye Kongo Tata Kimbangu ye Kongo bangunza baya la yo. Oh, oh, sokondolo peve kaya la kwe. Oh, oh, sokondolo peve kaya la kwe. Ye Kongo banguza baya. E Kongo ya ye, Kongo ya ye. Ye Kongo banguza baya. Imbila Kongo ya ye, Kongo ya ye. Ye Kongo banguza baya. Imbila Kongo ya ye, Kongo ataki mbangwe. Ye Kongo banguza baya. O imbila Kongo ya ye, Kongo ataki mbangwe. Ye Kongo. Oh, oh, sokondolo peveka yala kwe. Ye Kongo banguza bayala yo. Oh, oh, sonkondolo peveka yala kwe. Ye Kongo banguza bayala. E Kongo ya ye, Kongo ya ye. Ye Kongo banguza bayala. E Kongo ya ye, Kongo ya ye. Ye Kongo bangunza bayala yo. Oh, oh, sokondolo peveka yala kwe. Ye Kongo bangunza bayala yo. Yenge keno, yenge keno. Tozali kosala siko mbila oyo. Mfumu vita. Mfumu vita. Mukumbwa tata Kimbangu, mukumbwa nge mfumu wa bampeve. Tatame. Yeti kubokila mfumu ya mvita wakota muzi vita zame kadizi vita zintelamene muzi mungolo zame tatu ya makanda ya libanda bantelamene muzimbi kadi bakumvonda ibuna ndombele bau bonsono basotuka muzimbi zau mpe kabalendi kundenda ku mfumu wa mvita mfumu wa mvita mfumu wa mvita wiza wakundwani na muzivita zazi wiza wakungumisa muzivita zozo ndombele ngolo zaku kota munitu zame kadi yanunga muzivita zo zazi mukumwa ngeta kimbangu tulombele boyingeta mukumwa tata kimbangu mukumwa nge mfumu wa bampeve tatamie ngeti lo nge, ngeti kubokila mfumu ya mvita wiza wakota muzivita zame kadi zimvita zitelamene muzimungolo zame zintantu dia mankanda bantelamene muzimbi kadi bakumvonda ibuna ndombele bau bonso no basotuka muzimbi zau mpeka balendi kundenda nko mfumu wa mvita mfumu wa mvita mfumu wa mvita wiza wakundwani na muzivita zazi wiza wakungumisa muzivita zozo ndombele ngolo zaku kadi za kota munitu zame kadi ya nunga zimvita zazi mukumbwa ta kimbangu tulombele boyengeta mukumbwa tata kimbangu mukumbwa ngeye mfumu wa bampeve tatame ngeti kubokila mfumu ya mvita wiza wakota muzivita zame kadi zimvita zintelamene muzimungolo zame zintantu dia makanda bantelamene muzimbi kadi bakuvonda ibuna ndombele bau bonso no basotuka muzimbi zau mpeka balendi kundenda ko mfumu ya mvita mfumu ya mvita mfumu ya mvita wiza wakundwani na muzivita zazi wiza wakungumisa muzivita zozo ndombele ngolo zaku kadi zakota munitu zame kadi ya nunga muzivita zazi mukumbwa tata kimbangu tulombele bo ingeta keno yenge keno mbila oyo tosala ezali mbila ya mfumu ya mvita mpona bitumba mpona makambo ebele siko tokoti mbila ya kimbuki mpona baoyo baza na baproblème na santé bolanda mbila oyo ezali wana mpona koguérir biso mbila ya guérison mukumbwa tata kimbangu nge nsemi ya bia bionsono nge lulendo lwaku mukumbwa aku zimpeve za zonsono zizakamananga nge tibokila bankulu ba wonsono bankanda diame nge tikubokila lwiza lwaku sadisa muyela kieti kwamisa ibuna vompova za bantu bambi vomambi mamonomosi vobela kadia mpemba vomubela kyampamba mukumbwa tata kimbangu lukatula mambu mambi idiambu ya baka mvimpi Mvana ngolo munulendo lwa tata Kimbangu ibuna tulombele ingeta ibobo ibobo. Oh ya ye ya ye ya ye walulendo ya ye ya ye ya ye. Oh ya ye ya ye ya ye walulendo. Oh ya ye walulendo. Oh walulendo takimbangwe walule. Oh walulendo takimbangwe walule. Oh walulendo fula bane walule. Oh walulendo mona bane walule. Oh walulendo tala bane walule. Oh takimbangu tala mwane walule. Oh takimbangu mona mwane walule. Oh takimbangu tala bane walule. Oh ya ye munulendwe walulendo. Oh ya ye walulendo. Ya ye ya ye ya ye walulendo. Oh ya ye walule. Oh walulendo walulendwe. Yembila. Eh walulendo tala bane walu. Oh walulendo fula bane walule. Oh walulendo simba bane. Oh walulendo mona bane walule. Oh walulendo tala bane walule. Oh takimbangu tala mwane walule. Oh takimbangu mona mwane walule. Oh takimbangu fula kongwe walule. Oh takimbango fula bane walule. Oh takimbango simba bane walule. Oh takimbango tala bane walule. Oh ya ye munulendwe. Hey! Ya ye ya ye ya ye walule. Oh ya ye ya ye ya ye walulendo. Oh ya ye walulendo. Yenge keno yenge keno yenge keno. Sikoyo lelo na koexplike yango te, na koexplike yango lobi ndenge nini esengeli na mutu ayeba ndenge nini babengaka bakoko na ye, bakulu bakufi, mpona na explike bien na baoyo bakomprendre nkombo kulu te, baancetre na biso baoyo bakufa balonga. Alors ezali na procédure na bokoko na biso. Biso tobondelaka te, oyo bobengaka na français koprier. Koprier d'une autre manière elakisi kosupplier. Je ne pense pas que nde toza boye moto so alingi asenga moboti na ye to mwana alingi asenga moboti na ye quelque chose, faut bando supplier moboti na ye na bandenge. Non, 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 je ne pense pas. Alors yebisa tata to mama alobi non, nga na besoin likambo boye, et so na moment wana baa na possibilité ya kosala yango, bakosala yango. Pourquoi? Parce que moboti aza na bolingo moko ya makasi epai ya mwana oyo aboti. Alors combien de fois moto akeli biso aza na bolingo epai na biso koleka baboti ya se ya mokili oyo? Faut prier. Mais non, nga na prière te. Pourquoi fana yo bondela? Nabondelaka te, nabondela mpona problème nini? Eloko nini nasali oyo nazo mérite mambo ya bondela mpona problème nini? Nabondelaka te, tosololaka na bakufi. Tata Kimbangu azali nzambe ya mokili momba tie na disposition na biso bakoko na biso tobengi bankulu mpe bisimbi. Na yango biso tobengaka bango, tosololaka na bango. Mais toyaka maboko pamba te, tozalaka na ntsamba oyo ezali malafu ya bankulu na makasu na babiloko mosusu, tobengaka bango. Alors devoir napesi mutu na mutu après video oyo, mutu nyonso esengeli ayeba d'abord luvila na ye. Mpona moto azo comprendre nkombo luvila te, clan na ye, esengeli oyeba nkombo ya luvila na yo, clan na yo, parce que ezali moko ya makambo oyo epermetaka biso tosidentifie na mokili ya molimo. Soki ozobenga bakufi ya bafamille na yo, soki olingi osaka, okose présente na no poste no na yo, na no poste no ya baboti na yo. Après okose présente na luvila na yo, province natale na yo, côté ya bomama, luvila kota bomama, parce que kingunza eza lié na bomama, parce que ezali mayele ya bomama oyo ekambaka mokili, oyo etambwisaka mokili nyonso ya kingunza etambolaka na bomama. Alors ntango nazoloba Luvila, Luvila kote ya bomama, ba province natale ya bomama na ba village, tokoma yango na papier. Mutu na mutu lelo asala recherche, devoir napesi na mutu nyonso akoma yango. Lobi ntango na koexpliquer ndenge nini basalaka culte des ancêtres oyo babengi luwawanu, ezali oyo naopesa bato, ezali notion élémentaire pour tout le monde, oyo mwana Kongo nyonso esengeli ayeba, apratike yango mpona mboka ekende liboso. Na kolakisa yango lobi. Bobongisa bantsamba, bamakasu, baluvila na bino na nkombo ya Tata Kimbangu. Tokosala bongo mpo ekende liboso. Na yango lelo ngai nazosala losambo mpona motu nyonso aza na problème oyo azolanda ngai sikoyo. Ezala ozobela, ezala ozobela, ezala oza na bitumba, ezala oza na problème nini, yango ezocompliquer yo, ezala concentré, elanda losambo oyo ngai nalingi nasala sikoyo mpo tolanda esala malamu. Alors, mukumu wa mpungu tulendo, mfumu wa me Nzambi ya me mfumu Nzambe tokimbangu, banso bankulu siya bamfwa na siya bamfwa na siya bamfwa kuna na Kalunga, nkulu kya Nkongo Kongo, batata bampungu tulendo, bankulu ngunza mpe ya nkanda dia bantu. Lutelama, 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 mukumbu wa Tata Kimbangu, mukumbu wa mfumu wa beto. Nasengi na bino bokende bisika nyonso bana na bino bazali, bobundela oyo ezali bana na bino, oyo nyonso ezali mpeve, eza lufwa, eza nkadi ya mpemba na bokono. Nasengi na bino bankulu bolongola yango sikoyo. Mokumbu wa Tata Kimbangu, bamfumu ya mvita, bamfumu ya lutanunu, ya ndungunu mpe ya mpulusu, bokende bisika nyonso bato nyonso bazali kolanda bazali. Oyo aza maladi, nasengi na ngonga oyo tozali kosambela, bokono wana esila, pasi wana etika ye. Mokumbu wa Tata Kimbangu, na bino bamfumu ya mvita, lutelama lunu wana mvita, bobunda bitumba mpo na bana na bino, bobunda bitumba, botika bango te, po ete mvita itelamene, bopesa ndungulu na baproblème nyonso bazali na yango. Kimia ekɔta na basante, na mabota mpe na ndako, bisika nyonso voi oyo ezali kokɔta nyonso eza bampeve, eza kadi ya mpemba na bandako wana ebima. Vaika mokumbu ya Tata Kimbangu. Nasengi na bino bankulu bovisite moko na moko kati na biso, bobundela biso, bopesa basolution mpe bopesa makasi lisusu ya losambo. Beno bonso bankulu kya Nkongo, esengeli botelema. Bankulu bonso babena Kongo, bozali na tous les quatre coins ya mokili, po ete bino nde bokambaka mokili oyo. Bamfumu Kongo, bankulu kya Nkongo, bisimbi ya Nkongo, botelema, botelema, botelema. Lunwana mvita ya Nkongo lupesaki mpwanza mpona Nkongo. Mokumbu ya Tata Kimbangu, esengeli lulendo lwa Tata Kimbangu emonisama na nzela ya kimpwanza na ye na mabele ya Kongo mpe ya mokili mobimba. Mokumbu ya Tata Kimbangu, na yango mingi ya koloba ezali te. Lusakumunu na bino ezala mpa na bana na bino nyonso, bosakumuna moko na moko na nkombo ya Tata Kimbangu, oyo azali mfumu wa beto, oyo azali mfumu ya bamfumu, oyo azali Tulendo, mfumu Kongo, mfumu enge Tata Kimbangu. Yango toyembi nzembo oyo mpona koclôturer. Ezali nzembo moko mpona kolamusa bakoko. Ndenge tobandela nango, tozosukisa mpe kaka na nzembo oyo. Yo bafwa bamefuluke yaye, bafwa bamefuluke yaye. Yo mpe yemba place oza, yemba nzembo oyo, yango nde elamusaka bankulu. Oh, bamefu, oh, kumalele, kumalele, bamefoloka, oh, bafwa bamefoloka, bafwa bamefuluke takimbangwe, bafwa, ah, bamefulu eh. Kumalele bamefuluka oh bafwa bameful oh takimbango kumalele bamefoloka oh bafwa bamefoloka bafwa bamefuluke yeye bafwa bamefolo eh Omalele bamefoloka oh bafwa bamefol oh kumalele kumalele bamefoloka oh bafwa bamefoloka bawa oh, bakola muke kaki bangwe bawa bakola eh, ata balale bakolamuka oh bawa bakola oh ata balali ata balali bakolamuka oh bawa bakolamuka. Mary, Mary namoni yo kobanga te tata Kimbangu azali na yo. Ah. Bika tata Nzambi ya mpumu tulendo kalusaku na kebaka kukendula ziskandi kulemvukila kubangula ziskandi kusonga yenge mukumwa nge tata Kimbangu mfumu wa beto tulombele bo ingeta ibobo ibobo. Pona lelo tosilisi lobi su to continuer na 21h30 ya Air Europe, 20h30 ya Afrique. Alors lobi bobongisa babilo nasengi na bino po ete tosala eloko tobongisi mpona mokolo ya lobi. Nakoexplike bino avec babiloko wana na maboko po bocomprendre yango très bien. Et puis oyo aza na baquestion akokoma na commentaire to répondre yango lobi. Et puis biso eza Kilongo Mbanza Bilaka, ezali Kilongo Mbanza Bilaka na yango bandeko nyonso toza partout na monde, partout na mokili po bana bilaka baza bisika nyonso. Lobi tokutani na kombo ya tata Kimbangu bikalusa kumunu ya bankulu eza na bino Kintwadi ingeta ibobo ibobo. Il faut